baza bomanaka. Bamamo, Kudila Guamu Kulumpa Kukosa Mason. Baba bueno, but I never been what can this a true love, Madame Babylama? Ah, Gitano, go for what is some bomb, Gucci Gabo, Jalubingo, Memo, Lange, hey, Banabo Sumuchitanda, Yamo Grosso, Katanga, Gungana, Chicago, whatever. Tellement bien on a faible ma cri. Yo ke loko. Ani ko boaka yo ke loko. Talanga na bini saba prêtre danger yo lo belo ko. Ana bini saba tete ndani. Na bini saba maboke mal bon. Nanda kuna bango. Botika bloko alienda. Atana nguta da betana nguta. Apa ola ka bien. Lobi quartier na ba bloko mo sa ko bisa bisa to bina kango. Obi tembo ya. Nandaje. Moko so merci na ba na ye ya pa ola ka bloko na betele lo mo. Ai do côté. Omondo ko singa bona betele lo kwa sika. Sala mo pena so ke zuite. Abolongo la ngai. O se zuite bolongo la ngai. Ka ko longo la nana longo la yo. Ka bloko no se bo mi o so mi ye boto ndeni. Ah chérie, mais mangana twin. Mangana twin. Mais mangana twin. Mangana twin. Mama ye. Simba. Mama, Anika. Mais mangana twin. Kumbangana twin. Mais mangana twin. Kumbangana twin. Eh badindi singana libulu mazengele. Alibulu mazengele. Allô Betty Chité. Ouais, non, parlé. Non, mais là, on coupe la bas sommelé. Na vraiment les colons m'a bien eu ça. Ah, tika. Betty Chité, tika na zo ça donc. Mais oui, oui. T'es na zo ngote. Bah attendez Guillaume. C'est là junior nzomo merci vraiment. D'ailleurs zongo te a kulungelo te ko Betty to za ka bien Betty. Et puis on a ngaite. Katama ba téléphone wana, katama chombo wana. Na rappelle. Yo zonga mninga nao. Ngasa mi nao. Ngai. De yo depuis quand on a pris décision, allez yo ya au boycotter décision na ngai. Do yo osa ngani, osa fati au déboulonner tout ni na so comprendre té. Ngala lobby ke mimi ayaka te toi tu me dis que ozo sa maman que oh non yeri ka cha mimi malaise. Par respect, tikana biso ke orayuma. Ah! Non, yo
comment yo mukolo ngo bonga na simale kino est normal c'est normal c'est anormal petit comment kende mabe ezavi na ye aza moi si akoli asali choix na ye alingi mimi ba vivre na mimi tika mo vivre c'est normal tala na pesi mimi manga bu raison parce que ngai ta on za boxer mais na banda ko ponter moi c'est le docteur ça fait na maîtrise on na soit devant yo na pesa ko responsable leki na ngako na respect na pesa ko leki mais na mon ko leki mais yo so benga ngai yuma obi parole de monsieur c'est le mot moi mbokota de point nini olukano eloko osala te soki na omona yo ofofile si ma petite sœur olukele mutu mo député boyoka député oyaka dans le vide kabo député mais malembe mimi bakokoma député ti so la poso bon la sima ya est-ce que oyebi kozali boma ozali boma parce que ce que tu dis si tu raisonnes tu peux pas dire c'est des trucs pareils hein c'est quoi ça hein ngana zolo ba yozo peksa bon chaque fois balingana mimi tika bango ba vivre yo tango linga banzelo na ko mutako kaso yo mona de ko ya moi yo contrôler ngai yo na doit contrôler ngai te so na bakanga yo kakana so na bakanga muno na yo na bakanga muno na yo ako samuninga ngana lo ba yo solo ba pourquoi yo na so na pouvoir na ngako yo ngana ezo so zale ki tonga ya yo ngana moningana petit kulu no ye ko la libanda na toni petit okasate so mengina ngai ngaso na petit yo bakulu na bakama merci yo na mona mama yo pesa mukolo so yo kanga te pourquoi ekoki kasi esili yo est responsable petit yebela na prêtre ngande mukolo ndakolo on s'appelle une semaine on lia te kanoga ngabongo on s'appelle une semaine on lia esili bokende ekoki esili ngazoli sayo makama bala yango comme maman je suis ton père boyete il faut ça la respect ni ala ya yo zaleki mais oui je suis comme normal non comment osomona ndinga soloba ezaki kulu na biloko komomela komona koloba liboso na ngai te ngai soki nga na ko esi lwa na ndako moto kotikala ko changer yango parce que c'est moi qui ai resté le père olekisi pe ngande papa ngande tsola lobi efo yo kanga nini boye papa isa nini nango likambo nushka na mimi awa na ndako ekomi lokola ekomi kotanga mala lesi na kufa to na sala nini te su matanga na kufa olingi nde mwana ozo uta mwana baba na mususu na kufa bosko nini ilo ezoke batika nushka na mimi pardon etali bino tala ndela ozafu na comprendre que mbele mutu mwana la ndo na shona le resate omoni mutu lokwa mwana bona ko omona ngoko omoni yo soko zozo makambo na ya kikulu nozo ya nango awa ozobanga mukolo te asa mukolo yebaka anzimi azaka kuluna ozoka soni na yo moko te boko tika lupango mais bolingo bateka yango te bolingo ka mutema tika nushka na mimi ba vivre mama ba député boluka ba yati tricage bonene wana zebino aw assurance ali ba relation makasi na salia yo mona sumo sugoya obeloni comment kimsanga yo musuko ko ta jour anniversaire anushka to banana awa bon to kende ko rené na carré club après taka to kina juste musuke ko da ba liebiso mbongo to anniversaire mbila kenda nango asala bien mbila ngo benza yebe bela moni mbongo zo telengana na tikana zwana ngango omona biloko ngo yama bislo buko yama boniko dongala ngana yo telemela ngana basuma omoni tuzaboy période bakanga ko ba musuko ya na rino na maîtrise ngana te bon mais là on a sali relation na ba mon colonel bienvenu wa chango ba mon major papi mamboleo bon aza commandant sécurité ya général Van Kasongo siko yebisanga allez bubulo oyo tubi oyo diama bubulu libotwa ngani libotwa yo mona baba bembela oku oyoki yo vile na fingi yo yo vile si tala no la binga bien binga bien so ba mwasio nyango so ba ndengane so ba mwasi
ndengande so ba moi. Yo ngenga mai. Abokeli. Voilà, pas témoin na bango yi. Bino ga ntisa zo ba ni bino makelele ko. Babu ngenga mai. Ya bozo place pour fan. Papa. Bolola mobali. Keba na nga na webi so Webi olekela nga mungu ami keba Voilà, ya bozo akizo fan. Kabisa mna. Mais on nous chika. Yo na ebsani na ebsani pona ndeko na ngai yo kate na leki na nga mwasi na bomi mu tika na bite zano kan yo tika na mu antita boite au lobby 24 bar 32 8 agence ka agence wana kati agence wa matongi bokutana Sabrina Zombwesa la diva Sabrina Zombwesa la diva ok, c'est bon. Merci beaucoup. On a zobi masiko na kyotal na kyozongo. Comme ça na bengo. Na bengo. Ok, à partir de là. On a zobi bengo ce qu'on a récupéré combien on a bengo. C'est bon. Nossa, ele ficou ganhando de tamanho. Bona sukana wela bina kende apa. Okoti kama mama. Apatika. Tenga za mwa masana bisaki wana. Junior Muteba. Junior Muteba zoya. Des Christian Muteba peut-être les jeunes sages. Cadre. Na kila se. Oh, tiens, on va kile boinde, yo kenda boite, même celle de photo sur la ngana yo. Yes. On est sous. Pesa au briefing na soir. Ton na soir tout. Fana. Na apprécié. Mimi on va dans la scène en sous-qualité. Na sous-qualité mais avant là na sous-qualité, il y a un garçon propre. Boti dans la propre. Ah, la propre. Izakali kama ndeko Nushka. Eric. Donc Eric a grand frère Nushka. Mais quand c'est même sur Eric a aussi en tout cas na kokati. Des arts. Donc des arts pas maté des arts makasi. Donc Eric ce qui n'est chez Bango, on est combien na ngai. Abi okolunga Nushka te, Nushka moi si à un niveau na oté, bino ça va pauvre. Bozana le côté. D'ailleurs quand on a les enfants de député ton ministre parce que beauté les wana et correspond na yoté, yoza de l'autre côté. Donc face à fingela ngai. Donc pour Eric qui a organisé nekinae ministre pa olinga moi il faut pour moi ça za kitoko. Donc ba ministre ba to ba sala ba komone ba linga baisi bongo. Pour moi ça za kitoko. Bobola ni nango ya kofinga biso to koli na karta to yeba ni biso bato anzala to la banzala biso tout quand c'est la sur mais si avant-hier à mon autant match ya Real na Barcelone na bar Eric a ça désordre na bar abetaka ngai ouais il fallait tika vraiment simo na ndota beti na biso ba ko kima na pong na bangwana c'est ça yo za kimi Zaki menga mungu na chance charger na luka Eric na sola nae. Bwana ya yo Zaki mia ona yat. Ona ya. Yo kwana kwanza bongo. Yo moko dika te. Parce que maman bima qui peut a sola kité, pe so bima sola te ser na ngai. Na sana yo tika. Ngaku to beta hapa matolo bongo te banzembo ba ya. Beta ona libungu. Comment la qui? T'as dit par combien 200 francs ou 100 fois 300 goma. C'est. Ah, c'est. Oh quand papa m'a baby ça biso. Ah, oh ma baiser, oh. Pourquoi moi mais là c'est hôtel. Oye papa moko yali kuku malingi kaka ako marese.
Papa moko ya likuku malingi kaka ako marese. Babesa ye kombi ya bula ya bandi ko belela bena fiere. Ekikikiki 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 ekinga waizaye. Bata kinga sani beba fashe. Mama kinga waizami. Bata kinga sani beba fashe. Papa kinga waizami. Bana kintuka beba fashe. Me mangana twin twin twin. Kumbangana twa twa twa. Me mangana twin twin twin. Kumbangana twa twa. Kala badindisi ye na libulu manzengele. Libulu manzengele. Eto dindisi ye na libulu manzengele. Ayaya. Libulu manzengele. Tobina tatuta. Tatuta. Ah mon téléphone. Tatuta. Mon téléphone. Tatuta. Ah mon téléphone. Tatuta. Allez chifoniembe. Tatuta. Mama. Leader. Artiste. Même fait nako tumba muntu na yebisa yo. Nako tumba bango tinati. Yebisa yo leader. Tunanga nini? Ezani. Na yebisa yo ki ba arme nga na sana ngona minute. Na yebisa yo na sa danger. Te, o fa danger. Animateur mon côté na Congo télé na ngasi mais même oyena na ngiri awa ngazo battre bango nyoso tu. Na yebi yo. Oso copain. Kuna tikele bon pe ba animation mo ba ko mo négliger on habite fona zongela bon na kanda. Yo lobela ngo fi tote, andeni. Ah, tu sais pas. Bandenge touché yo. Na mo déjà na ngai. Ah, tena kuti na bi que zo travailler déjà pour bi que faire to longa déjà te. Tu ko pena ba rita. To longa to kia. To kia. Oh. Mo to kiwa. Mo no tu no nga. Ah, na 2 minutes. Bo yebi te faire to kende nini ai pato. Yo mo limbisaka ngai ya. No limbiso ndenge ni prendre to sola ni na kuche da zo travailler bona bi ko zo fongola da ba voir petit temps to koma kuna seki match ya da bien. Bon, wenga ngasiku. Ah, activité. Est-ce que nganga est-ce comment banganga? Oh, ama banganga te. Oh, ama banganga te. Yo mko to solo noni. Yo be na ngana esako ke famille so simba kisite. Yo bi na nga artiste nga bona ko charge ma nyonso tu na ko sembela ma mbutu. So lelo zo yesanga ke nganga sa te siko to ke kuna ndeni. OK c'est to kindi na ngwana. Vibrato piano. Bakisaka contre-maître. Azana numero ya makasi bataboshi na mondo bazana na ebidata tika. Bongo siko ndeti ibratoire soit signé na makambo. Yo siko poti mamoki singani. Singani. Yeba ngoza mwa liboso na famille na bino. Wana baleki ya. Tito on tika la kaka benga ko kisa moya basima ndoko ya badushi ba no sepela kana. Ah, yo na pesi mutu yo makonga ni raison. Reconnaître que naza mwana liboso. So nga lelo soki na zati baleki na nga ba vivre ndenge nini. Soki pe lo stika ka artiste simandako. Vous comprenez, il fallait ne pas parler que ça la tête, au moins de bateau finir on a quartier. Joue à Nakoga. Na comprendre, yo comment que ton nga mona ba ya. Na kuma ka mozolo ba awa na zomo ndake osa punga te. Artiste nga na ko tonga yo tiza mutu na ngai na luka ke sa ba olamu ya yo na ngai. Bon le soko za bien, nga pe na sala bien. Na mukuse songa nga za te nga na okena nga tester te. Artiste ba isaka nga. Okotinga na biloko na kote na biloko bien ba animation moko bien. Kutu na regretter oti okutanga na zo panza na ngai. Kutu yeki na ide moju wana ke okotisa nga studio. Lukata mtutu ko tenso studio to beta bonne biso moko. Nasuna yo lega pa no poza mutu na ngai. Yuza wa jamba masam susto za ke so pesinga mukia sana geste banini il faut ba no panta wasang. Te. Yo mutu na to bandika. Comprendre? On les enregistre pour un anniversaire. Et c'est un massage anniversaire. Songa ki pour pamba. Et sopangai. Et comment on est Rita Matuila? Rita Matuila. Anniversaire na. Ya obi ngai au moins yondo za wana ko tuza luka batu. Oyo senga bien. Mobosani kendo za wana ko tunyongo na ngana ya $15. Nano zongi cité. Mozo ya baba tselo nyon. Papa simbisa chombo par là. Simbisa ka chombo. Ah, you comprendre. Oh mtunayo. Aussi monsieur Chombo za ngavya aussi monsieur Chombo to comme anniversaire c'est une photo talaka te aussi misanga te lukata mutu mo boyo ko simbisi Chombo ya aussi misanga nde toke baro bomela aussi simbisi Chombo on a s'il vous plaît la vie que $15 ana l'argent ni c'est là mais on va se en 20 eh de ko lokata $5 ah papa te tika biloko wana obi ça boye mama mbongo bat ba bomanaka na ngana so na la système te babisi na te donc on voit que là basi masala kame na boîte là mais tout le monde en arrangement na za na ngote ya binotiko no ndenge soupe continue ta pa na yo problème ezate mais en attendant tinda pa na yo yo defisanga ko na lobi ezana sko yondo za wana so za sorti na mosi no ka yo il faut des femmes bon le mosi no do ya ko sala pete ke to mona pe basi msusu pete jo na l'arte mais ya appuyer mona soutenir jo na epe mona pe pete pe panzi pe to mona ba to ba Yasmine kala matiene
la fille du sénateur talaka Yasmine so benge boye bi mamba sala Clémentine au salango parce que bazana ngo nous je capé même qui zanango ça nango franchement pe nous que soit zanango ça nango mais oh nan ngasala po anini po la tasaka hein na sauver honneur na biso pe ba mutuna ngai ya betana mulembe mulembe je oui sans mulembe yo sans mulembe na cha mulembe de $15 ti oh il commence au $35 t'es franchement pour des années les gars na nga amitié pour foutre noter on se connaît on fout tati oh tout ça la boye tout ça la boye ngana ya bosiko na l'arti mais qui croit en Zalma boy tout ko ta beau marché tout ko na masa mo boy Cédric Mukadi Cédric Mukadi oh masa na nga wana zaka na nini kuna na wana zaka mboka nini kuna soyo au ta ba voyage mo ba côté kuna ka voyage mazana king ana bon marché tout ko me pa na il faut des fois ngai lelo asa benga $50 mais nga na opesa yo $20 te na opesa $15 ka chiffre 15 ans kabeli ngango muzoba nga na kabeli $15 na odef sonne au lieu de 20 odef so que ça la 30 boy comme au ce qui 22 comme $35 opesa pour une mission 14 et ça 20 parce que 20 ça to cause to lié moi 10 na opesa 15 nga mona na $5 na poche natandi jeke c'est na monika jeta mabe na basule 5 ça $20 c'est que bien yo mtu na ngai yo mtu futa transport kasi yo ke petit salon za la bon dans ce cas moni masamo ça la cabine nanyo Eric Angel Baron tout a eu mon qui comme en transport tu me pas né boyete maman oh mon qui la scène qui to vanda beaucoup to sola maman trop c'est trop na lembi maman naza mutu naza lisumwa kite naza nushka kala te obino boyeba ki wana nada mkono ti mama po ninga nushka na kovanda kimia te na ndako na kovanda kimia te pona nini mama ngala kovanda kimia te po nini sike na kene na ngana tika na nganda ko mpo bolingi na bino ngati na tika na nganda ko ngo nushka te mama te eleki siko nini eleki ka te mama eleki comportement Eric eleki mama na lembi na ngai ngala lembi na banda osela ngala lembi na ngala no lo bande pe kana yo la lembi nini biso nde photo lemba ozo copain pour ba voix et vient on a mimi awa na lupang awa yango mimi asala na lobaki na yo mimi asala oni mimi asala na yo boyi okolo mimi wana bon ça va to adopter la biso yeto ndimi mais asala des gestes na famille na biso bongo na makasi na makasi te na makasi te na makasi mama te na makasi te na balingi yo memela ngo bongo te ngala boy nini boy ko et petit robana na mona le moye baté na artiste après jour musuna olinga moi ça nzalo télé na lina là ça n'engage que toi yo ça n'engage que toi yo biloko moko pindo bimisaka awa to so totali bien yo ko vanda pe ko awa te na réunion ce qui réunion ba vanda sibiso yo bindo ko vanda te pour ba gisement na yo na ndima te ngale na mona bota yo on va dire shit qu'on a pas sur gorge yo ayo mais yo les gimina ni tout ça na compara ko ba na yo les gimina na so suka mila suka na mona ko le boma na biso ya donga kiola wana le boma famille zambinga ko sa ndenge nini ngapi bolinga mi makasi nushka Mono abebi ema. Abebi na nushka. Abebi na nisi ba poni boy. Mama ono meza ya sala kukufanda kimia tike. Mama ya abebi deja. Mama. Yopo go. Ngai nde Yesu na ngapekisa erika tika mimi. Na boyi na ngai. Nushka. Est-ce que abebi tina nini ngala lingela? Ko lingiti na nini? Mimi saka na problème. Oyebi timi wana to kolina no ensemble na quartier o. Na kokola mimi na zaina muibi ba soso na quartier o. Okosi. Ngana so so. Yo kuto bande ko yiba baba mbongo na bande ko yiba. Yo ba yiba. Un bon voleur ba soso. To mona ba fille musulu ko yo nushka ba so bongisa bande una ba ngoni. Yerike o bala na ngai te. Mama bisa ko za nete. Yo ko bala ngai te tika ngala sala vie na ngala boyi na ngai. Sala vie no mi sala bien. Te na boyi. Nushka so sali olimo bale malungu ese ngala ko boyi. Ngabi ka pekisa ye. Nushka. Siko ndo babo. Ngana ndako nazala na valeur te na yebi. Parce que tanga so nazo ba botika buyoka raté. Tina moko bokonda na leki na bino ezate. Na omona bino no so bokoma la bloka ndenge moko. Ne mbaila ngakufa na koma komona pasi ya kosakana te. Fale ya zala kapwa kata na makambo. Isu ba tena sala nini na komoko lela mobile nga mikolo nyonso ndamba sa pona comportement na bino nushka. Ya na oso totali so bazoloba aza pe moko na raison mama.
sikoyo olingi moto aloba likambo yango te apesanga mpe mbongo te so nalobi ke aya awa akotaka mpo na respect na yo ko mokolo nde komi problème. Maman s'il vous plaît ki mokolo ni yo zobenga Nushka Nushka okometa na 30 ans te ki mokolo ni yo zobenga ye Nushka za mwana mokie ya na zoloba Nushka ezalaka te ke una lingaka yo te nazalaka contre yo nga ya nazalaka contre yo te Nushka yo zaleki na ngai mwasi moko ototikala na ye na famille o do likonzi na biso famille eza yo na tshela ko mutema yango mona lingaka te okenda nzela moko ya mabe garçon wana so na lingaka ye te eza na ba raison ebele oso copain tala ba fille musu ba bongisa famille na bango tala Mimi Mangabo alinga grand poète famille na bango ebonga ba grand poète président Lukusa mtate FC alinga ye ba chavi na bango calme mama biso pe lelo oso yozu mbali mo ya kitoko est-ce que mama ozala boye ata papa absence sa papa ali egoyeba na te so yozu mbali ya malamu ou bien soki yo moninga na lingi mwasi moko boye tina te azana atata na dona ebite okosepela nango na ba fille nyonso tu ya secteur na ngo atelema na ona boti zosko ba fille la ba nzuluka kutu meta mibali babimisaka omona pe mwasi mwazana kitoko te maso ule na marque exa kitoko azmalili ya bien ba nini au sentiment que changement yo na yeba te eza libabe to nini mama to sana ni na famille opo nushika kenda okoya kana na ba kula ndenge via moto pe batanga ngo lo pande yo zo tanga peut-être via moi mbala na lelo zo mona lobi pe yende ngo te tika tango pesa tanga tanga ezate ka tovandela atovandela kama kambo mimi ya mwana mukete ndengo zo basoki mwana mukiso mutaleki de 20 ans da mukolo azo be loko ni azo sala ba double yazo sala awa ya yebi yango mais yonde ayebi salela temps obenga ke mimi nde bino yo pe mama komo obenga na nushika mimi na yeba te donc mais ba double bino bokomi ko tsanga mikolo nyonso awa linga muto na yo pe ozonoka pour yeka po na sens wana yo komo okoma kobenga ka mimi na ndeni. Moi je regrette beaucoup maman. Yonde mtozo tete moi. Na comprendre nango po yo koma kobenga ka mimi donc on met ça na mimi ngodo affection. Faut ça comprendre landa pour comportement ba maman mususu. On mona eti maman Rachel Futa ya tete ndai. Soko tandenga a bobo ko la bana na ye ah non. On le non. Opena maman. Je regrette. C'est quoi comment finir sangai? Comment finir sangai? Yo za na respect pa ngate omoni ngati na ndako na kokende sika na kokende bokoyeba te pona nani pona mimi na yo tongo tana mimi mideko ka mimi pona yo mais ndeko no pasa na raison quelque part dans la raison parce que ça dit loko mon côté basi kokangao ngalinga trop bonne nouvelle Jacques Boye mais ba kilolo yango au moins te kana te na opena o sala bien makasi oui bien ngona est-ce que on va dire ti yango so ayi yango so ba wana c'est makasi ye mati likolo makasi bongo fo moi ma likolo ne bien pour la dire petit moi ministre wana ba likala wana sala wa jingle o pena complexe ministre ngai su ba wana mais eza na mama bete o pesa kitoko basi même au salon bien à Madison. Oh, ça va. Soda makasi. Nini? Ah. Nadi so ba shikata wana pia ngachuru wana misiki na pale. Mera leli ona ile pe komu mususu wana. Na kususu za late toka na shikata. Eric. Na posa sala, s'il vous plaît. Moi pas non. Ah posa sala. Problème? Oui, problème. Eric, yo banana ndeni komenanse na nini? O banana nini yaya? Eh toyebani biso nzala ba madison tokoli na quartier oyo toyebani. Menansa nini? Menga kanse ko to benga. Menansa nini grâce à vous très important. Midi pourquoi? Ndamo menga important na sepel na ngote. Otuna mama mimi nga singana na rapport ni nani. Yo menansa mimi. Azim poli par rapport à nini? Eric, mimi tanga.
Mimi aleka na bande de l'école atanga sisa na chaye poudre nga. Donc ngande illettré. Songa na sa illettré. Webi golo ba mabe. Yo tanga wati. Ngana tanga na ba école moko boy o yokutu bo sata na niveau futa ba école wana te. C'est ça na yebisa. Moi j'ai étudié à Saint-Théophile. Eh to yeba. Mutorba nsamlinga zate na balabala tokoli. Yebisa ndele na yo mimi. Atika ko chaba sale pat na epa na biso. Parce que epa biso to mbaba to pa pamba attention. On a des relations biso to mbaba vient d'Ombolo zo sentir que Muntaza mi tuka. Eric. On va relation biso to ça. On a nzala bongo. Le pont na bino nzala. Bino na biso to yebani. To yebani nzala ko et là tu biso to força ka to za. Mimi aza capable ya kozala na mwasi lokola nushi. Attention respecter ma petite sœur koza na mobali lokola mimi na bino wana te. Kwa nimte. Yebisa ye mukolo na mwasi. Omoni shona na lobai na monoko. Mukolo na kanga pe na bona memeti na la police za mabe. Soyo za mobali meka. Ngai soyo za mobali ko meka obeta ça va yo yebisa ye ayata lelo na pokwa ayata lelo na pokwa kasi oko regretter na ko repasser mo ne ba repasser muibi siko omoni meibi na ko sale bongo so kaka mukolo kaka mimi ozo courage onyata shebiso wallahi Eric nazaya ya mimi na leki na ete po olobela na tona lokwa camarade na binote yo to benga ngoloba na tona oui na benyo parce que za moi muki oza leki na ngoza camarade ya mimi nini ela sekinga za leki na to famille montele ki na mto tikela libele taba courage tala yebisa ka ndeko no ngolo na pression tan sala oyo on n'est pas mignon regretter société mbe na funda e pa vie na nga gimatie akosala bilo mona la police ko ndimate aoke musika Lo makasi o mo milango ko mo manki na melaka yango na mbongo na yo te na melango na mbongo na te mais o manki nga eri o manki nga eri en plus il faut ba kanga na star na version de la meka o simba na artiste non de na boy o discuter na artiste mais quand simba no fula yo batanga ba wera fula mia batanga ba faire ba fali batanga pe o nelo ni wa tu batuna ngai tala tanzelo yo mona yo ka sanete nga na ko love yo na monia beta o ko zwanga te na beti na obeti so timbo regretter oteka lukoko na bino wana omoni yonde ba oyela bino na palin ana kumpika fimbu tina mufarata oyeba zela oyeba Eric excuse ya tayo moko vraiment taba ndoki mususu amoni na landi de bosolo wana vraiment mais art wana c'est personnel artiste somo na bengi obongo na landi de bosolo li ya yo ebino makambo te sona bino expliquer makambo ndenge bandela ki pena donc ezata mula yo zo biso temps ozoko pa montebi makambo très bien za patron d'Ombolo wa famille basima baonde babi makambo très bien ozoko pande kama sana ba Patrick mwanga baonde babi makambo yo pena oyebi yango te ça va même morale mutu na mochenga shikata te et sa mère yango ra ne mutu na ta mikolo na match de vidéo match vidéo match Penso de tudo, tem de comer pepele. Como dizer que os olhos o cavalo. Fica. Não, mas bem assim, Você ganhou? Não, se ganhou cangue ele então. Eu vim aí o canal ele tinha na tenda. O bem melhor para um bem no tempo amor. Não tinha o telefone já deixa. Não olha na ali para ter que sair de papá. Não olha nem sama mai. Não me apetece. Não, bom, tem a mikolo ba proba o ya até. Não vai dizer ba. Não, vai ficar na ngai. Ya nani susu? Ya mkolo ndabo. Nani? Mobutu. Mobutu. A coloniser Zaire. Asali suni. Na ebite na lembi mkomsu na obimisa bilo na kana ke na ngaba ba ta pesi nushka ngake na te. Yo bosani mambo asala ka. Obosani. Na ebiso nga na ebite mimi so asala Eric ni na eba te mimi asala nini nga na eba te. Mambo Eric kana mimi. Yo ikinomeza ndio kazanga nisama bete. Sikwali nga na ebisa ke nga muni turo nzambe na osimbe na ndio. Omonda zana ko bosu kise mimi mekana obeta. Mimi ko bunene Eric. Comment la ke bongo te? Mimi bongo Eric ndi nani? Ti ke fila nga na oyebiso. Mimi obunene Eric te. Na yebi bien. Tuyongo sanga ko beta mimi. Oh na beta na nga yete mais. Kasi buto oloba oyaza mwa mobali. Omoso wati bango mibali. Ya ko saka na eti na yebi Eric e fela so na oloba bona yebi Eric. Mobali lokwa ebonga obangele nini yeke na uzabana batuti.
jour on kaka lobby ka au moins no tokota kina kona za mona ba ya banzete amona ba mona nina obeta mona no benga kasi yiso akanyi mimi koto yo kangeli ba na mikemiki na ba ko na yiso so amonika oyo ngone lo wetona susi boy na soni so amonika na nani na mimi abani mama menace kasi mo menace ngala menace osimbele te mabangati sikano yo ala omoni ba mimi na ba mibali mo ko ratete abandaki ba jena buzoba wana na garçon noza kine liboso tasiko ndenga kenda liko ba menace buzoba Eric ngala super Eric donc ngala comme na ebite so ngaza mos na butu na ebite bosiko na lobani tunga liko mona na mobali so moninga na mobali fo neti pena mimi pena koma na soki loko ni ngo pa Eric na ebite yo fungola miso to Eric to nyani mimi to ratete yo fungola miso moninga nga banda ba jena ba osimbele ta mabanga te mama oniki ngota moko comme ça loko ana musicien ngwa ye esika bimele ye bala na note comme ça que rokote ba surtout ko sa ba clip na elongita on liste moko to bimele cheka bo taka mama ovandisa oloba na biya ko tika ko yoka te donc alika ko mona présence ya minute oza problème te bunda na elonga na longa ya asute mko na bimisi bilo na lukina hapa ah mama bisa bilo ata yo po yeba no pesa na kite po ata muto ozo na ngaso na boy mo longa na ina kati na usadi ngato bimakabo na ngato ke kole na oyeba okibimena no nini yango obimena no ni kuna bala ba wenge kuna ye awoko ko sai lo tata kala makelele na yebiso loko amona mimi soki lo ninga na yebiso Oko Jonathan Gamata Libanais. Oh, yete. Ah, yo mwasi le. Ah, yo Christelle Shaumba. Mama na Zodi Ah, mama. Ngai na kanisa kinde ya Jonathan Gamata sikaloko le yete yo mwasi na ye komisela ye la Paul oyo komisela ye la Paul oyo lobana ye mabotaka abengaki yo mpo ajo voilaze ajo linga kende plateau na jo kende plateau po manenga banda kenda mamati sika wana na chunga te yango wana na jo linga na kende na lobi te dokola na yape na fanga te na ya epai na Jonathan Gamata adefisa ngai mbongo mama na jo ngana kende plateau pe na mananga dengi wana mama oyebisa ye bana ba ya malamu yoko senga boni bebe sawa ya msamu tu soki osenga ukanza mko malamu teli kambote ikae Side ngai na jo voyage. Na jo kende plateau po banda tata na bino. Maman. Yaya. Ah, ya mimi. J'ai des bonnes nouvelles, maman. Quelle nouvelle? Là tu quittes quoi? Ah, maman. Elle me tombe mon enga. Te ngana ya kina kola na mona ki mimi ngana jo voyage. Oh. Ozo voyage. Na jo voyage na jo kende. Ozo voyage. Ah, lo tikanga ite. Na jo wana bolobi na jo voilà na jo kende plateau po tata na bino banda yankinde tisikawa telefone jo le kate la pole na yepe na jo kamata te ya na wana koti libala te wale za aboti kuna te ana ya zuwa yo banana yeba yo ata moto ya kuluka yawa na ki apprécier yeba ata moto ayawa mama na jo luka side mama na jo luka campinga maman, laisse-nous une bonne nouvelle, mais bon, nous avons une bonne nouvelle à monter. Je dis que le plateau là, d'accord, papa, qu'on a, ils ont des choses. Et le boyo, ce qu'il a dans la thé, en gros, attends, un souk, on a couru, tiens, il y a la peine. Le banayo, pour le moment, il y a déjà manqué. Est-ce que c'est Patrick Kembe? Patrick Kembe. Patrick Kembe, camarade Yaya Alain. Camarade Alain. Na yebi ye alikambo seni tukutane lelo tukutane ye tukutane lelo atubenga garçon s'il vous plaît ya bana bengi yo garçon ya bosi ni kombo na yo ya fanda ka wate asa te ko nyola na komiana mama azai nyola mama lubana yo na komiana atala ngai Kembe atalinga longueur rappelé ngai mutu moko boye na mutu nini o maslamo bo Alain naki mamo pasi tara depuis ala kufa au 16e nango
nayebisi ngai nde leki na ye atunga yo nde mimi basima ngabi wings ngai abi oh vraiment ndenge nini bokoma api toza place ezala kaka wana depuis bapapa azali atoni makambo obala te est-ce que osala sikoyo nini toyana makambo wana aza na alliance mosala deja bala toyana makambo wana abi na ngai ndenge nini quoi là ça te bodepiande na t'es vieux toliaka na mpasi na expliquer nyonso umela tisika wa jo ya te na expliquer nyonso maman bisika c'est papa qui na plateau de bateke depuis akenda ti lelo azonga ndenge pe toliaka na mpasi mama tekaka tema nkolo nzosala ye pasi nyonso wana aleli abi nde mama bino azosala ngai nde papa bino azosala ngai nde komina azosala ngai nde bozosala ngai en tout cas apesi eloko te apesi te apesi te bisilo kaka ya mpamba bongo jo oyebisangani mpona sala ai oye mpe na esengo makasi esuki ndenge nini kasi lobaka yo mondo esukaki apesi yo te asimi nzela ake yo mpo kamati nzela na yo kidenge wana esuki ndenge te mama nde nayebela yake ngaza na ye te apesi eloko te mais ayebisi eloko moko oyo eza vraiment important ere tuninga papa aza na mosala na ye papa aza na mosala mama mosala lo te ngai nasala bala te ato atuni ngai nabi naexplike nyonso yo bala te osalaka mpe te apa atuni ngai ayebi yo nasiki nanga pasa mo bino po eza nini osisa te non sisa kasi apa tuni ngai oza diplôme d'état parce que naza na diplôme d'état na nuna mama aza nango lobana nabi naza nango abi oke na université bi bona ke na université nazaka kataka pombongo yaka te yango wana ndenge wana abi lokoza petit frère ami na ngai ngaza cadre na entreprise moko abi aza cadre na entreprise moko ya cadre aza mokonzi aza mokonzi na mosala na mosala abi na ngai namema badossier na ngai badossier na ngai badiplôme d'état na ngai namema na circulum vitae oyo ba cv nakina mpa na ye yimo ayeba ndenge na kosala eriki oza mwana nga liboso nayebi makambo nyonso osaka na ndako oyo olataka mpe ndaki papa namonaka yango mpe nasepelaka nazalaka mpe fiere parce que oyo nyonso osalaka na motema na ngai namonaka lokola papa na wazali kasi mwana na ngai eloko nazosenga na yo erike makambo ozomemela nushka na mimi ozomema ngo rapide mingi parce que mimi asakoli na nushka asakoli aza de la grande fille omoni mwana mwasi soko olingi kolanda makambo na ye mingi yo mwana mobali akomisa lokola zuba place oyo oza nango akobungiswa yango akoma kozwa yo eloko pamba bolingo eza ndenge biso towuti na bolingo eza mabe makasi soki moto esa alingi tala soko bandi olande oza osuna respecte akolongolo place ya kiyaya akobungisa place ya kiyaya na yo parce que yo ozolanda vie na ye soki na soi-disant mimi nga mimi apesi nga masanga te na meli te okoloba te ke mama ndenge aza boye aza po mwana mwasi te eza bongo te na boyi nde mobala mimi wana amanke yo respect nga na kosepela te nga na kosepela te mimi akoloba na koteli yo oyo mpe nazoloba yo koloba ndeti na koteli mimi te nga na nimi nde yo ozala kaka papa ozalaka na autorité na yo kaka ndenge ozalaka kolanda makambo ya mimi te soki bandi olanda yango mwana ngai motu pasi matoyi pasi ekoswa tika ye na position wana soki aosimba moto asimba zika yo wana ba s'il vous plaît maman asimba zika mo yebi ke soka ziki bakoyela siko banani akokola ozomona yo zoloba na ya lingi te akokomisa lokola zuba eriki yo kanga nazoyebisa yo ngai na viva makambo wana ya nanga mbala banda kolandela nga azolandela nga ekomaki na ta moko nasisaki ye valeur soko kebi te nushka aussi sous valeur na boyo aussi la valeur
ata leki no wana ndenga ayenga ba réponse apesaka yo na lingi te bosala ba échange de paroles na ye akopesa respecter yo foza mobali ngai eliki na ngai nyonso ezalaka pa na yo makambo nyonso oyo ndako na motu na yo soki yo dérouté papa otianga wapi na ningi ozala mobali tika bango na vie na bango. Merci maman nayoki yo vraiment mais elonga na posa na ngeza la rake soki noshka na soi-disant mimi wana ba posa kokutana bakutana ailleurs. Pourquoi mimi no boya kati awa eloni yesa sa la famille na biso poto ya bageti na kata lupango tala soki okoti tina ba makambo wana nyonso eza pasi so to bandolandela wana soki nga na tika mo mbala na kota yo yebi mimi akomi kola libanda oyebi mimi azo découcher oyebi pasi ne bande kosala nga mimi azola libanda mabiro bonda ola la ah noshka kombo kasi mikolo nyonso na yo nazoyoka kaka kombo mimi yango komi kokotela nga na kata moto.